Masosaya publicité. Ah, tozala guest house Bidor TV. Ba, moi c'est quoi? Sali restaurant. Chef mboka bana na bana. Biloko eza mpenza cher te awa. Nde nazolia ngo 5 à 2 dollars, donc ça fait 5000 francs congolais. Soki otie na GSM mwa 2500. Ça quoi 3 dollars, donc l'eau tout petit peu nous on a kao Avec 3 dollars, au lieu avec 3 dollars, donc au meli. Ba tokaki masolo mboka bana na bana. Utabakisa moninga te. Epai na biso eza teke kaka soki olalaka awa nde okolia. Non, non, ata olalaka awa te, okoki koya kolia. Eza mpona motu nyonso. Mais tosali yango mpenza na base.